qui me téma ma beza awana katia TikTok qui jalousie za ma krasi vraiment ba ya sna beta no story kambo yeli nga bokondi mate nga petit na miso na ka bato ya TikTok bato musika te ka bato ya TikTok mtema be ba jaloux na posta ki video na wana na lobby ke na zonga na ngana ki bo jeunesse et tout na signe population pardon prenez-moi comme votre petite sœur attends ki ba réaction te na ke kotala boy na ba réaction yoka basi kasi boya Jean-Claude kasi divorcé Jean-Claude kasi tika Jean-Claude nzoka ndi bokana ka mobile na nga na kange bino mobile moko na tana la ki sit nan bo mona ta Jean-Claude kaka aspect on apesera bino na salika faux pas moko boy bolingo rattraper lenga mobile Jean-Claude c'est un homme voilé yango bo mona kaite c'est un homme voilé. Comment ça yokin ba idée donc au banda ko brûler au musuku ta commis au Jean-Claude peut-être Azarmoulaï je m'imagine Jean-Claude c'est un homme voilé on n'imagine pas na robo ya épété 25 ans de mariage na fisa bino na fait un coup na kin na plaza na ko boya été boy ka ba conseil ma bé jaloux nga na bimi na mobali na ngate na sabino na mema libala na Jean-Claude a na TikTok pour la te abino te pour na boss vanga mobali na nga vraiment Jean-Claude fa boya bichi une femme irresponsable anyazo na kibo jeunesse anyaki malibala kasi tika e kasi boya ye tozaka ka ba jaloux